ekozana tina te oteki ndako ye aw masolo na moto oza na ye ti priere esili boye koloka ou bien boye lusama. En plus il faut yebaka ndenge tofandi awa moto ofandi na ye wana komona kaka te kazali mwana na nzambe eloko yo omoni ezali nzoto et tout ça mais motema na ye oyebi yango te. Parfois ye kaka lelo mpona kodistraire yo ti priere esili yo comprendre yango te ezaka muke buseki muke tala kuna muke d'ailleurs soko omoni ka moto amemi yo na piste wana aza mwana nzambe te. Mwana nzambe na moma ya lusambo afanda kimia azolanda instruction oyo ezoya mpona te na ye nakangi misala ya bao nyonso baye koluka lelo bao baye kodistraire bamosusu nakangi molimo maboyo omemi wana na kombo na Yesu kodistraire mutu te. Soki omoni mutu alinga lobisa oloba arrière de mon Satan lobisanga te yo tokoloba ameni ya bien. Alors bien aimé dans le Seigneur tozali na sous-thème ya combat ceux qui me combattent ko négliger yango te tolobaki ke ezali aspect moko oyo lere toye epa na nkolo bato ebele batiaki yango ka te yake kokanisa te ke bato nyonso na mokili bakolinga yo kokanisa te ke bato nyonso bakobetela yo maboko eza na ka ya bato oyo jamais mpona bango yo kobonga na mokili te bato wana kokanisa te ke babandaka na musika bazobanda na libota na yo bazobanda na ndako na bino donc monaka moto azalaka na ndeko na ye propre mais ndeko wana alingaka yo te. Grand frère, grande sœur, petit frère mais jamais alinga ndeko na ye ezaka koswana kofingana kobunda ti bakomi mikolo nzambe ayebisaki ndeko na biso ke na kati na yo oza na mabota mibale lelo wana mama Rebeka azosentir douleur na kati na ye aka consulter nzambe mpona koyeba qu'est-ce qui se passe nalukaki zemi na bota mais zemi oyo nazocomprendre te. Nzambe ayebise ke na kati na yo oza na deux nations lero bazobima bakozala boye mais na kati ya deux wana nasi na lingi moko nasi na yini mosusu nzambe azoyina mosusu kaka na kati ya libumu nano abandi lisumu moko te nzambe ayini ye deja. Donc ce que vie toza nango awa tobotamaka na yango obotami pauvreté il faut récupérer position na yo bitumba tozwaka yango nde na mokili ya se oyo ozomona moto abotami mama ya bana mais asali 12 ans abotaka na ye te banani bazosala ye bato ya mokili ya se soki mpe abeleli nzambe te akokufa mpe bongo asimi mwana na maboko te na Yesu mokili ekokomplike yo te. Évitez ça. Bakuya kolobake tosukisi ye na moment nzambe oza na ye azali kombo sukisa bilombe na nzela na yo nzambe asukisa bilombe ya mokili nzambe na yo akangisa bango munoko babombaka epa na yo basuki babebisaka vi epa na yo basuki ande bango pe bakoyebaka oh enfin nzambe azali pe na mokili oyo. Alors bien aimé dans le Seigneur, combat ceux qui nous combattent. Total c'est que mokili ya se
kozela batu nyonso babetelo maboko te, kozela batu nyonso balinga yo te, kozela batu nyonso baloba bolamu na yo te. Ça ne sert à rien. Ya obande komitungisa ndenge nini bandimaka yo te na mutu wana, ozali komitungisa pour rien, ti okokufa ya kondima yo te. Makambo soko sosolo yango te, okozala kotie souci pour rien. Pour rien. Mutu eza na bao balingaka ye, mutu eza na bao yo baboyaka ye. E na ebisekimino ke na vi, linga o compose na bao balingaka yo. Ke ko compose na bayini, ko compose na ba adversaire. Muyini facilité ya baye bisele loko ya boma ye akoboma yo. Puisque muyina zana maona yo te. Muyina zana bolingo na yo atamukete. Adversaire azali motele meli ya mutu. Na makamu na yo nyons lui s'oppose. Osalaka bien te, oyebe loko te, oza rien, ozala kitoko te, oyeba kolate. Donc ye nyons ya mabe eza na ngamu na yo. Nyons ya bien eza epa na ye. C'est ça ennemi. Ce qui va tourner les caméras yo, malamoko ya zozo avance pour la détruire yo na kata battion. C'est ça adversaire. C'est ça ennemi. Bien aimé. Oye tumboy zamende akobundela yo. Yo moko kobundango jamais. C'est pour cela que mon équipe a psaume 18, si je ne me trompe pas, 49. Tagana rapidement. Tu le bagini ni mukoloan. Psaume chapitre 18, verset 49. Qui me délivre de mes ennemis. Il me délivre de mes ennemis. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires. Tu me lèves au-dessus de mes adversaires. Oui. Tu me sauves de l'homme violent. De l'homme violent. C'est-à-dire qu'un zamba zeli connaître l'angaï, l'ikolo ya ba adversaire ya ba teleme l'angaï. Zamba zeli ko sauver ngana maboko abayi l'angaï. Ba ko yanzela moko ba okima nzela samu. C'est-à-dire que batouane même zamba yibike bazana mukili. Et comme makane longité. Na tongwa apeso mbote. Malinga kayote. Mbote na yo nezalaka mbote ya solo te. Tolobake lusambu na biso ezali anzambe a éloigné bayini pene na yo. Ba adversaire na yo nzamba bimisa bango polele. Surtout soko kamati muyini oselere. Okanisika azali ami. Mama, papa okolela. Kolela yo ezanini. Basalanga na mususu meyete. Rere zaya yo, c'est plus qu'on yeba kine no composé na yete. Alors si ko muyini adversaire soki aza pene na yo mikolo nyonso butu nyonso babakisela ye kaye nini mususu bazobenga ye traître. Pourquoi bazobenga traître? C'est plus que ya la kana yo ala mukaka na yo. Bazobenga traître. A trahir muninga. Puisque traître azalaka mutu oyo azalaka pene ya mutu, ennemi ya pene, adversaire ya pene, comme les traîtres. Akosaki yo lokola za muninga. Okomone sikoyo makamu nyonso sololaka puisque mutu nyonso ase confiake pa ya mi. Yo se confiake nde pa ya traître. Makamu nyonso ko bando ko bimisango sikoyo. Ndo mona ke siko mutu asi mutu alobi
nakanisaki moninga. C'est ça danger oyo eza na vie na yo. Ya mutu nyonso otambulaka na ye asukaka na yo kaka mabe. Mbula oyo ava esila meme oyo oyaki na priere oyo adongo pene na yo. Na banzozo oyoka ndenge na ezoloba awa na motema na yo oyebi ke ozali adversaire na ye, oza ennemi na ye, mais ozokosa ye lokola bozalaka. Mais awo na zo te meme yo moko lobo ye ko simba yo pe ya koloba kaka ntuka nga moko na milongo lipe longo pene na ye. Mutu moko akoloba meni ya bien. Ah, kotambula na muyini te nyonsi yo ozosala zali koanvie. Azalaka muninga te komata na yo epa na ye ezaliwa, kolata na ye eza kufa mpo na ye. Azolobaloba trop à côté ndengo oyeba kolata te. Et pourtant kopesaki elamba ya 3 jours azondima yo te. Mukolo eleki nga nazalaki te bandeko moko bakutani wana, mais eza na bandeko moko mukolo nyonso nzambe asala soki napesi 10 000 francs te napesi $10. Mais nakuti na réunion na ezoloba ke vraiment tozangaka na ya transport, tozanga na ya komela koka, vraiment tozosouffrir soki bokosangisela biso ata quelque chose na ye. Soki bazoki papa todébattre point boye bandeko mibale mpe basengi bazosouffrir mingi bazangaka transport, bazalaka na transport te. Nga nayebi bandeko wapi bakanisaki réunion ekosila avant bakei nga na ye nanu te. Nayebi bandeko wapi bango oyo. Ah, ya solo bandeko papa telema likolo napesaka bino combien par jour? $10, $10, parfois 10 000 francs. Eza na mukolo eseleki na napesi bino te chaque jour. Siko makambo nini bazoloba okolimbisa biso papa. C'est ça le monde. Monde méchant. Monde des abats méchants. Donc, ces gens-là, je comprends. C'est ce que je prêche à l'église. Ça, c'est un message très fort que Dieu m'envoie pour vous. Je dois vous éloigner de moi, vous deux. Puisque ceux qui vont se qui battent au sol, vous n'avez pas le bamakamanga ne sont pas pour la Bible. Bendi soy, même yo, oso détecté yango pas mutozana. Mais oso seule négligence. Bien aimé dans le Seigneur. Et c'est la moine na yo. Et c'est la mobile, et c'est la moisse. Ce qu'on commis quelque part. Ou yo ki makambo solo pone ça le contraire, fais attention. Eza biloko to négligent ki kala. Mais eza message nzamba so pesa yo. La Bible dit que l'amour couvre toute une multitude de péchés. Mutu alingi yo, kolobalika muna yo amale pa bat. Et c'est difficile. Très difficile. À cause de la compétence. Et quoi yele na mutu te. Moi c'est Vimbilis. Na ilongi. Mobile abete na mutu. Maman a yé na tongo na bande kone baye kotale ye. Oh, ndenge no Vimbilis boy. Na tutana ki na encadrement. Oh, oyo dire babete o, babete kana nani? Ah, babete o. Oh mama biloko ni nzolo. Ah yo ko zala mobana abete, mobana ngabeta ngai. Papa, kaka ndenge na solo boy. Ngana mobana ngato sana likamte. Mais ce que ezala ki yo.
ndeka ko ya mama na yo nini ngane zo souffrir mama, zo souffrir mama oyo angolima 2 nani akolo ba meni bana Yesu Christ angolima ya mibale. Bien aimé dans le Seigneur, est-ce qu'il fallait mouton ya ya pene na yo? Yo il fallait composer na mouton. Ou eza berere ya vie. Soko akutana kinande ko yo tende musala na yo kufakite. Oso pese ba dossier ke ndiku tikela ngalera soko mokuna azana double langage. Sir yo muto tindiye. Lokuna batwana bayebike yaza mutu na yo bazondimeleye facilement. Bazondimeleye facilement. Mukanda na Zambe zoro belikolo ya mauvaise compagnie. Zambe kolo makamba zoro mauvaise compagnie. Baninga mabe. Nani asana mupanzi na yo? Nani bozolia naje? Nani botambula kanaje? Bien aimé dans le Seigneur, ce qu'on néglige makamboto soloba, tu vas exposer ta vie pour rien. Yaka tobele lanzame na lolo. Abundule tumbo sana fina yo. Ngai ndenge na sabo. Bato ebele na kutena bango na vie bazalaka bayini. Ata usalie bola munini suka na ye ezaka zongisilo mabe. C'est pour cela si qu'on est dans la stratégie, on ne peut pas appeler ngai. Nous avons appliqué sur tout le monde. Nous avons lelo, nous avons isolé, nous avons sauté. Nana zo kamo kumuna mwasi, asana ba camarade 17 8 9. Même yo mobali soko monika ka mwasi asana ba camarade de bele boy. Interpellé ye. Ebele ya baninga, ebele ya makambo, Bible ndezolo. Po batu nyonso kotoni sawana. Kokanisete ba nyonso balingyo. Ba profiter bazali. O ba yaka likolo a position na yo. Soki position ane esili, okomona bango penyo su ba panzani. Ngana mona koma na kote na difficulté ba totuna zangi na bango ba kimingai. Et surtout mikolo soki na bika que yo ya yo ko pousse ne pas na ngasi ezaka que pona profit nazo tinde que yo a 500 mètres. Tina ngo ezani. Dinga mutu na bolingwa solo. Ezali bolé ezate bolaliza. Ezali te ezate. Mais ce que ezate yo zolo bakake opimeli ngai. Donc mutu ni fois ça le tout. Lokona bajaja. Bwebi bajaja. Wakafisha bayenda mwita. Ezali na papa moko azalaka chasseur. Suka kena nini azalaki chasseur te. Mais baninga ne bezaki ba chasseur. Moi sina zolo banini. Baninga badia ka misimi. Baninga bazoli ya banyama. Alobi me baninga bazaka ba chasseur bazoki na kuboma banyama. O bongo yo pe ko kenite yo yebi ko beta mundu kite yo yebi ko chaba piège te ngapena ya bande kana lia banyama dobi. Moi sina ngai. Naza musela bilanga. Tout c'est le bilan qui est là temps. Le col de Toloni boye, mbule koya tete, wane zokumela. Luka kanini. Mbele bi mwasina ngai. Atuisinga mingi. Akelo ki munduki yeba ko betango. Munduki fogo yeba ko betango. Abeti munduki mabe ebomi emo. Ba memila ki ebembe, ba lobeli ya musunya bie yangoy.
musinyabie woza kulikuwa nitoyi akoya kubumisa yo pamba na mukilo ya se okola zoto isangana kende chikapa na kende kikwit na kende kakuluka na kusele nini na kabuba aksida ebembetra na kabuba bakundiango na kabuba yokomi atakisha sete wozo kufele nani delilo oyo wozo kufele nani konvyongo oyo abomi kota uti tikanza mbona zote abundela yo eske mutu moko akola ba meri ya bien tengolo asepela adversaire musala na ye eza kotonga yo musala eza kufinga yo musala ye eza ko critiquer yo me yo pe ko banga te muto ba kritikaka ndaza ka makasi muto ba kritikaka ndaza ka munene soko zeleke loko te ba ko critiquer yo te critique matsaka mutu un enfant de Dieu véritable enfant de Dieu amataka na ba critique amataka na benjir ba finga yo basala nyos okiti bo ba finga ka yo baza niveau na yo soki ko finga soki ko critique ndeve kazinda na mabele ba finga ngai ba kritika ba kundi ngai bakangana basache balikote esili etikala bolo bakanyanga la 4 mais malgré cela je suis là malgré cela tout ce qui a cheminé bien aimé de le Seigneur c'est plus que Zamba zaka na système ya batu te soki Zamba zaka na système ya batu ndena bakundanga iti mais Zamba zaka na système vive l'Éternel vive l'Éternel pourquoi azalaka na système ya batu te bozo finga mutu azo telebina lobi bulungula kakuna alobi na marina ni bilobo sana niveau Moïse siko bango bazolo ba Moïse alongo kuna mutu pamba ke ko zo chopia lobi bokanga miloko na bino ngana Moïse na zo traiter bilobo za banani tala système na Nzambe yango wana différent na ya mukili bien aimé le Seigneur à soutenir yo bayini na yo ba yokisa masoni bayini na yo ba telemis bayina yo bakota na confusion bazotonga yo zomata na peso komo nzete ambila bazokata plan nyonso ya diable ezala sans effet nalobi plan ya diable ezala sans effet Zamba bundela yo nyonso eza na vi na yo o bakanise koboma yo elimwa oya Yesu Kristo abeta maboko bien-aimés dans le Seigneur, verset batangeli biso ezali koloba sorti ya bana Israël. Bible ezoloba ko lerba bimi na Egypte bazali koloba na nombre. Timothée okozongela Exode 12 tanga 37 bien. Exode 12, 37. Les enfants d'Israël partirent de Ramsès pour Sukkot au nombre d'environ 600 000 hommes de pied. 600 000 hommes de pied, sans compter les enfants. Amen. 38. Une multitude de gens de toute espèce montèrent avec eux. Oh, tellement. Multitude de gens
monteur avec eux. Mais bango quand même batangi bango nombre, mais multitude batangi nombre te. Voilà. Bazala qui tellement épelé. Même ndenge tozana bino. Bana nzambe bakozala parfois muke. Zamba benga bango petit troupeau. Bien-aimé dans le Seigneur. Multitude montèrent avec eux. Ils avaient quoi? Ils avaient aussi des troupeaux considérables de brebis et de bœufs. Ah. Leur bande na Israël babimi. Batutu ba moni une main puissante de Dieu. Na Égypte. Comment tous les premiers-nés là qui déjà par terre. Et à la fin, Ramsès Satouni. C'est quoi ça? C'est que c'est la main qui a Zambé Hébreu. Tout va comprendre que l'Hébreu est un Dieu puissant. Tout ça, tout le monde est tout s'attacher na bango. Leur basobima, babimaki. Oya balaki mwasi ya Egypte. Mwasi ya Egypte alobi banangai na landi banangai na kutika bango moto. Oya balaki mobile ya Egypte alobi ngai na kei. Oya salaki na camarade alobi ngai na kei. Bafanda ki bambule ebele bakomaki boy. Multitude de toute espèce. Ce qu'on dit liboso va penser bango kombo le ramasser. Les gens de toute espèce. Même bisoto sana les gens de toute espèce. Bazali à côté na yo. Amisali mwana na zambi. Bokutana ya une église. Buyaka nenzela moko. Ndenge bofanaka na ngiringiri. Bosomba bino tout Bible place moko. Kota matonge. Parfois Bible osala uye muto akabela kiyo. Bokotaka jeune prière ensemble. Les gens de toute espèce. Ni t'étais cela, on peut comprendre comment moutoy tu cheminer na ye pendant 5 ans. Nali kama na Nzambe. Lilo akomi ko finga yo, on dirait mouto sambe la kate. Qu'est-ce qui sort de sa bouche? Azali azambu manini. Puisque na bumu to eloko ishoka rôle eza makila. Aza makila nini muto. Lerba pusani. Mukanda na Zambé solo bako. Murmure et bandit parmi les enfants de Dieu. Or, bana Zambé zakana murmure te. Bana Zambé zakana matongi te. Baza habité par le Saint-Esprit. Et Saint-Esprit et conduisa comme moi na je na koyinete na kutongote. Na kokosa makamute. O yezo wuto wapi. Bible solve bien que murmure et bandi. Bien aimé dans le Seigneur. Nous sommes na besoin d'aller à partir de lobby. Tout ce qui n'est pas de Dieu, na mupanzi na yo il faut long. Est-ce que beaucoup va venir bien? Pas Josana ngoyangoy. Omuni na mupanzi na yo. Soki muma na Nzambe sali. Ata omuni esuri moko akande lingejeli akoromini. Ah, makamini no zosala. Mubali bato saka makamini no zosala. En tout cas non. Muninga na ngayo yote.
Mais ceux qui n'ont pas pensé na yo ramassé dans eh façon azo mona le yo même ngai na le nyango te. Comme so soye mino. Eh Andrea, osalaka bo etuyo osalaka nzunzu. Ozo mona makambo so yebisa yo. Lo ba ramasi. Bilokota. Oyo ba yena bien Christ to kanisaba na nzambe bana nzambe te. Bazo yele biso to mwa mini jipe. Bazo yele biso kangangolu. Mabere nyonso libanda. Mipende libanda totala kabino na miss. Est-ce que mutu moko akolo ba meni ya bien? Bien aimé to fongola miss. Tozana musala ya combat ceux qui me combattent. Bawo nyonso bazeli koya. Ba adversaire to bute bango de war. Mutu moko akolo ba meni ya bien kolo asepela. Bien-aimé dans le Seigneur, dit comme na kokam, mirmir na kati ya bana nzambe. Oyo loko nanu isalama te na kati ya bana Israeli. Oyo zo uta wapi? Oyo zo uta wapi? Omoni soko zi mwasi yao. Okomine na poto. Papa, akwa beba na 2 jours. Bible ezolo pona mbuma mabe. Et quand il y a un moment facilement, même quand on a une mauvaise compagnie. A quoi coûte ba show ba benga kaba ba femme sociale, femme saine. Bango bazo ya pona kutuna mwasi. Ofandi bien, alumina fandi bien. Non, ce qu'on fandi bien te ko bombe le bisote. Ce qu'on sana mobile afinga kayo abeta kayo, azo pe sombon te yebise biso. Bisoto kulukile yonda. Olongwe aw. Tuzo futa yo. Après ozo vivre seul olongo na bombo na ye te na zaka ka bien tu futa ka boy lobi ba ke bazongi sumu ko mutsus na me discours bazo propose bazwana ba yebani ke basala ka musala pona bango tozo sauver ba ho bazo maltraiter mais au contraire bango te bazo bebis ti ce que moi ça moni ba monta bazo lo ba wani sikoy ke awa ngane soka ngoto ko manaka ke mukolana kuto afinga kingai finga ku salango na komele biso na papier komele na papier papa lobby okoni mateke moi sonda za ko bengo chéri okoni mate mauvaise compagnie les adversaires les ennemis. Tine botambola kanaje même nzamba mitunaka azoto mone nina kukene kuboma jeli boso akosena ba difficulté okam sambele uyeba nani osana ye neno yebisa yema kama na yo lobi bokusuka na ye wapi lobi boko suka na ye wapi ba se confia kana mutu nyonso te jamais makambo nyonso ezalaka koyebisa mutu te. Il faut que nous soyons convaincus que Nzamba soli na ngadi kolon moto. Sans cela, azoteka yo. Judas Iscariote, Yesu apesaki ye finance. Azo bomba kes pe Bible zolo bake azo yiba ndenga lingi. Bible nde zolo. Mais asuki na kuteka Yesu. Kaniseka zana mbongo o Yesu Kristo apesi bomba ayebisa atuso antwa ngana mwingana ko teka yebo bisa ngambo me o yezana maboko muina tonda kate
ata opesi nini akulinga yo jamais. Lisolo na yo akobete na bele kinzela. Akobete langu na bane mike. Na bane mike. Buzoba na yo akobimati na bane mike. Sentiment ya motema, c'est là ce qui minoko. Il lo kwa na okanisete que basomba kango na mbongo. Te. Et ça la automatique. Kaka le fait ya muto atali yo na motema na yo asepeli na ye. Likambo na yo alinga koyoka ngo muto sotonga yo te. Alinga yo na position ozaleli. C'est ce que nous avons dans la télévision. Les boxeurs ont coupé à pembe et à rouge. Dès que nous avons appuyé, nous avons coupé à rouge. Les raisons de ton mais pourquoi il y a coupé à pembe? Beaucoup de gens qui ont contacté dans la télévision, Solina Bango, Monica Oya Zama, Beoya, Yeni, quand automatiquement, Ayeni, nous avons coupé à blé. Donc, bien aimé dans le Seigneur, ngana seko kabane muko solo ba ke John Cena ngana linga ka John Cena ka chen oyo ngana linga ka yete na tuniye na wo ba benga Undertaker no na linga ka yete na tuniye osona kina ye ateka ndenga na muna ka ye nenga bango ba muna ka yo ba yina yo de marche na yo ba yina koloba na yo ba yina nyonso bayini ngaji siko na komilingi sapona sina yebisaki bino moi sale bina lingi yote utinda ba kone bif utinda ba sardine les sardines utinda na yete kone bifwan lia utinda ba camarade alembisa mutema linga ngai siko likolo ya bakado ye parle bien. OK, andimité. Limité alingali yo kone bif. Yo pe kone bif ande wane kanga yo na mungongo yo. Oye biko lingi mutu temo ozo lingo ozo ole yaye. Bikaya bwesa na mukwe kanga yo na mungongo. Tokolo ba meni ya bie bala sam. Bayina yo ba échoué. Plana bango na vie na yo échoué. Serkei ba tieli yo bango moko ba kota. Libuluwana bango moko ba kota. Zambo na zote a sauvé yo. Bazolo ba ke a sauva kingai na bayina ngai. Baramasi. Bandiwo. Même en Égypte. Tout cela qu'on les concombre, où il veut qu'on ignore. Banaïse bazolo banaïse le beaucoup mieux qu'on connaisse concombre ya ba égyptien. Où les gamins bitumani notre super zanazil. Concombre papa les cambia concombre et yé les gamins concombre et simbi beaucoup mobimba concombre exact. Na base kende na restaurant le bakake entrée le bakake bo selanga concombre papa o mona concombre bimisaki makambo leni ngana na leka concombre na lebi en tout cas bato ba yini yo ba koluka kaka mwe loko muke et peli ce n'est pas que les kambo za mona nte ba salaki koluka place à côté na vous avez koluka place à côté puisque ce qu'on me dit concombre au compte de matin na tuni bandeko concombre bimisaki makambo na Egypte na nini na bana Israël yango ezala takitoko te eloko ezala takitoko te ezo tondi sapete c'est ce qu'on les concombre ata sen mobimbo ko tonda non. Mais balandeli likamba concombre zo uta wape likamba concombre bake kokuta ke bato bazalaki na likambo c'était de ramasser bawo bazalaki bana na Nzambe te papa
mwana nzambe atongaka mutu te, mwana nzambe afingaka te, mwana nzambe amangaka mutu respect te. Ayebi oyo aza mama oyo aza papa. Ça c'est mon pasteur. Mais ce qu'on m'a dit, azo critiquer pasteur, azo finga pasteur, pasteur mutopam, pasteur mutopam, mal éduqué, on a mal éduqué, mal élevé. On a en place à côté. Bandeko, pour le kilanga bateau, il y a un bateau. Tout le monde a en place. Aza nega na mutu mo côté. Oui, aza mwana nzambeta aza ramasi. Frère Nabiso abimi. Pona mwasi ndenga kendeke ba faire na ye azonga kapoko. Mukolo wana ba faire esimbite azonga ava. Kozonga ava lokola ndeko na bango afandi siko na veranda akoti na salon te. Fenêtre ya kufungwama. Mwasi na muninga na ye bazosura mugongo makasi. Pona bango mobela ke ba faire. Yoka muninga na ye. Ndenge nini shérif. Elle bien shérif ke ba faire. Shérif ke ba faire. Moi ça solo bananani. A poussini niti penda fenêtre sikoy. Elle bien shérif mikolo zo pesa ka monte. Shérif mikolo saka sokina sengi zela. Shérif oyo il faut na sele ka je mikolo ya pesa ka mbongo. Ah moi ça pesa ka kombo shérif na camarade na ye. Alandi li soloti alebi sala ye kata. Sala kata mobali ndeko te. Mobali amuninga na yo te. Ba oui photo saraka bango ba kata. Papa, akundi meteke mosina ko beta masolo ndengo. Oya nga kuti mikolo na kosikosi na bakuli na 1500. Oya yo bakula ka yata ba 2000 banini. To consulter tout ça dans le bien muninga zela nazo boule mikolo. Mobali ayukili kama nazo boule. Sina sako sira kaka ndenga na sako sira. Ndenga ba betenga lisolo. Papa, moi ça solo biloko ya ko boule. Asa yange, le lwa kola la hote. Ti esili kaka le basolo bwana pa akote. Ah, masolo lokola bezinda. Alors il n'aime pas le mot suka na yo de lwa. Non maman, bima. Yo pe aller. Kanga na biloko na usoke na sika. Usoke na muninga na yo. To sali pardon ni. Binga shérif. Yesu Kristo abatele yo. Yesu Kristo abundele yo. Bayini musika. Wonyoso aye pona kubuniso na vi. Azala ndeko na yo. Azala muninga. Azala mobile, azala mwansa, azala mwan. Zambe na yo atindika ye musika. Avambulo yesile somba lupango. Avambulo yesile somba mutuka. Sante na yo ezonga bien. Sante na yo. Banzela na yo efongwama. Oye kufakiza mbala mwisa. Ndoko ya fandeli dossier na yo moto epelela ye. Atelema dossier na yo ba signé. Est-ce que tout le monde se comprend? Beaucoup de gens concombre. Est-ce que comme ce problème? Comme ce problème était? Mais voyez qu'on trouvait que ce n'était pas les enfants de Dieu. Ban ensemble bazaka docile. Ban ensemble bazaba mémé.
brebi lere bazobo maye kende comme expérience wambeli kanga ye banda okata mutu okomona agitation tete ozokata mutu otie kuna yako inase misi mantaba akozokisa yo soko okebite yo bomi ete me yazokisi yo pona ni agitation soko moni mutu aza trop agité ne fandel na ye aza ntaba aza brebite trop agité trop de problèmes trop de problèmes place afandi makambi ya projet ezaka te ezaka kombwa bato soko moni mikolo mama kana kombwa bato yebiseka ke yo tekaka lusi kende kofanda ndako oza mwana nzambe te même oyo akotisaki yo na matongi na tongo soki priere esili loyebi tune kake liloba na nzambe lelo oyoka ngo ndenge nini akoyebiseka ke masapo oyo abeti wana esiki ye atei lelo atei te nga nakanisaki ateya me masapo te o nga na elobi oyo masapo epa na ye nabeti bahistoire mpo na nini c'est puisque aloki na butu na komona yo lokola azoka siko motema na ye eza bien te me naza kobi soko okufa te yo oza mama na yo te oyo akufaki jeune non yo oza papa na bino te oyo aeshiwaki non yo okoeshiwe te ata papa na bino asombaki lupangu te yo kosomba. Est-ce que mutu moko akoloba mena bien zamena biso bandelelo akote bitumba na yo azoni bake nazali ennemi ya benemi na bino nazali muninga ya beninga na bino adversaire ya badversaire na bino donc bandelelo zamena biso akota makambo na yo mukanda mususu bien aimé dans le Seigneur yake bazalaki na kati na biso mais bazalaki ya biso te ils sont sortis du milieu de nous mais ils n'étaient pas des nôtres soki bazalaki ya biso nde batekali lokola baza ya biso te nde bomoni bapimi bien aimé dans le Seigneur oyo Bible nde azoloba bazalaki na kati na biso Bible ezoba que toute plante que mon père n'a pas plantée sera quoi? Déracine. Oyo nyonso azali nkoni na nzambe te kolwa déracine ye apesa yo baninga ya malamu apesa yo batu ya malamu omoni meme ndenge naza na bandeko awo oyo aza nzambe te nkolo longola ngai yawo ya ndenge tofandi awo ya azali kotala makambo na ndenge mosusu ya nakozwa ata 50 personnes awo nabandaka mwa na église na ngai alors mikolo efunda banda na bango ya que doctrine eza bien te awa alors nde makambo ya aza kotidia awo olakama mape soki ozali awo mopanga na nzambe elanda yo mpo yo bato ye koluka awo yo koluka ya yo bato te bato ye koluka awo bamama Suzanne yo yebi mpasi ya kozwa mundi moko yebi mpasi ya kozwa mundi moko d'ailleurs ya ndenge wana mikolo oyo banji babeta yo bibutu d'ailleurs vraiment vous êtes malheureux. Bible les hommes qu'il ne faut pas construire sur le fondement d'autrui. Batouana basaka basena zambete les serviteurs de ventre. Bato bazo sala musana zampona kusoma mutuka. Lokola raté na ya classe, raté na marsavugo babengana ye
Soit l'inga gagné na oui ensemble. Mais un bon serviteur de Dieu, ayebi bien que n'a ko pamboula matin n'a ko détruire, peut ko construire. Si c'est le même édifice, au ko boukate au tongi. Non. Et pas dans un c'est interdit. Au bouquet église songolo, pour y ôter les églises moussos. Non. C'est la même maison. Au ko bouka mouté. Mais ce qu'on nous a bouki, azane loko seluka. Donc, baton dengo ne même bisopéao, zambatin de la bango musika. Ah, ce n'est pas que pour cette prophétie, ou soit au samili batumili mabe que je suis tengeni, que yon de foya ku baku le biso bato. Que banayo. Que banayo. Na yebisa que le yon que attend les athées contrôle. Tokolo ba meni a bien. Ah, et ça n'a pas de moussous, oyo jamais à trahir. Mais ça n'a pas traite. Oya ya fandi à solo occasion. Wana en tout cas beaucoup il est. Ata ya pour mutu na biwa nyanga katuna. Ah, Petro a betaga papa. Petro akataka Marko silitoi. Oye bien ngote. Wana bakimisa ye moi. Ah, ba yebise bima uzana sakoshi bien na le bima kende bima. Sortez. Potoko mis église voyo yebise que ça nous a coûté. Quel sacrifice. Ya bato sola libandi mikolo nyosio lingo buka ngona mukolo moko. Potere meke lo bike nzamba tere singa mama wana. Tokolo ba mene. Ah, weza mate ya polele. Combat ceux qui me combattent. Zamba bundela yo. Oya zolia fufuna ndako. Ozo futele minerval. Ma même temps zo peso malade. Zamba nga buka ye makolo. Zamba buka ye makolo. Pona nini? Oyo zo selele ye elanda ye. Bible lobi ke za lokola makala na moto. Na mutu ya mutu wana. Bolamu nyosi osali wana. Ebongo na makala moto. Etumba ye. Zambe mutu asoloba. Zambe mutu asoloba. Bayini. Musika. Tala njengane lo kapitana yo ekenda. Likolo ya muyini wana. Akwasiko siti ya yoka na batu mabe. Badetuna mbongo bakimi bakei. Waro chela ki mutema. Biloko nyonso wana na nzela na yo nzamba longolango. Bible ezobeka soki bazalaki ya biso nde batikali na biso. C'est pour cela l'église même ndenge bosali yao ko engager ko swana na passer musupo na bandimité. Oh, azwaki nga mundimi na ngai. Soki mundimi na zalaki ya yo akola ndeyete. Bazalaki na kati na biso. Ils sont sortis. Soki bazalaki ya biso balinga batikala. Nazana papa mukam. Ça fait maintenant 30 ans. À vivre mi pépé, nyos. D'ailleurs, mon pépé y a 90. Et ça qui m'a cassé. Puisque mon pépé a 90, il y a 6 personnes. Parmi 6 personnes, papa mukam a zaki na kati. Wanende, bato akolo bake, oya za pasteur te. Sur 1500 personnes, on a 6. 1400 ceux combien écueillis. Au Koni Mangana Nini. Mais il y a 30 ans. Ce qui m'a dit, il y a un biso à côté de la biso. Maman Régine, elle est mi pepa ndengeni. Ni na monité ya église ya de loba kayiba wo bakayba fingi ba wo bakayba fingi 35 ans na sana mamoy. 35 ans na cette église. 35 ans mutona zolanda pasteur na sema. Yoko episode nini yangai. Ils sont sortis du milieu de nous puisqu'ils n'étaient pas les nôtres. Est-il de nos ennemis ou les nôtres? Mutu soka lingi yo papa
bakoloba oti esina yebisonga potela mbokeni potela mbokeni mais soko muni mutu atongi yo atongi ya solo basoto nazo wangana ngana tongi yote atongi yo basoto ne ngana tongi yote oy lokolo so ibika tonga kayo atazo wangana bengana ye yo so ibi vérité ozo zela nini akoni mate puisque ça mutu mabe mutu malamu ndia fuka maka na seli mabe bulimbisa ngai mais soko muni mutu aseli mabe yo yebika seli mabe mais ya zo bombana oyo aza mabe oyo aza poison pe mabe ya muselekete parce que muselekete aza poison biteni nyonso ezala mutu ezala makolo ezala mukila ezala manzaka na ye tu ya muselekete nyama mabe soka ko ina biloko koloba teke bolongola bo chauffele ngai ozo kufa na bana papa moko akufaka ndengwa na bana nyonso dikolo pondo bolongola ye bo chauffer mais alali kuna pondo nyonso ezalaki déjà contaminé lera lena bana bakutaki na bana 4 na ye balali ezana batu mususu pote yoza na kime ye ifwa kufa ezana batu mususu po yoza na kime ifwa longo pena yo fuite d'information na lero wanezate ya zalo ko l'antenne parabolique ko lo buka na lo bin ko lo buka bien aimé dans le Seigneur Jésus-Christ combat ceux qui me combattent. Et là, quand ils ont ça la passe, et ça, bateau, parce que la prière dans le moment. Il y a un ton seul, l'obia, comment on était. Et tu as 2 mois, papa, pour me laisser là. Le temps où il y a une négligence, c'est grave. Il y a besoin de quoi ça qu'on néglige, ça qu'on néglige pour rien. Tout ça, c'est un sujet malam. Oui, il y a des hommes même à la fin de l'année. Et que vous en avez soutenu. Mais à partir de lobby, tous les hommes à mon niveau, na woyo. Puisque tous les hommes semblent se connaître, babi mapolele, pengolo bengana bang. Oko vivre sen moko, oye kutika na marqué na vie na yo. Ya muto yo koke ko kanisete que à cause de la diversité muina yo. Zamba ko tupe so polele bon. Ketala muto pesa confiance ye. Nani akolo ba mena. Pona kusukisa. De komo kwa sakina grand frère na ye. Grand frère pote ye ko bima ye. Poto munene. Muko ezo mona. Papa, baba mbi misuni. Na misunye sili ya kubamba munga ngabantu bikete misunya nguto longoli mingi tutika nani esili simbong petit frère ça qui n'a mon possibilité na kolemba grand frère par mois ata $2,000 et koke ni $3,000 ya poto mutu moko aya lobi na soke lo mawa ya poto yo puta grand frère na yo na buto na koya okumuna makamu ya ri makamu na bite ngale li yo moko omone na miso zamba zo bi misele yo makamu nyo supolele papa ndiko na mwelo college na buto mutu na ye alobi tokende ozo yeba nani ango grand frère na yo banene ango zana bango papa na ngai balongwe bakeyi na place moko lokola ka moi esobe ngonga nini
ba 0 heure babanoke ne ba 1 heure. Amoni kaka papa wana atali ye, atali na mwa zamba wana aresite maloba moko ayebise ke tala kuna liboso lera atali papa ndoto te na bumutu eza isu mwa zamba wana te naza kwa bisibinoke manifestation munene fanfare miziki ba majorité bazo sala mo atuni nini oyo alobi lisango yo kaka bandoki wana mususu yango yo soko moni mutu konganga te usote Antoine te nyoso zota la fanda kimia mi okumuna bato awo chante liboso chante mwana ya grande sœur na ye chante mutu azoso grande sœur na ye atele boy papa Antoine ya quartier chante alobi mutu nyonso komona kuna azandoki atala boy même ndenge tozali awa nasalaka priere nzambe na ngai tala biso bandoko oyo bazali awa nzambe fungole baprofete miso tosala yango bokokama bamosusu bakokima awa olaka nini o jari eselinga na sokende nami fandao jareni tokolo bameni ya bie alobi bazozela mokonzi batie bakiti bakonzi mosusu basiba ye na bakonzi wana ezeleka amoni sikoyo helicoptere ezoya helicoptere bato nyonso nani grand frère waza na ndeko lokolo grand frère akiti wana papa quel losako alobi aza mokonzi munene asilisa famille grand frère pesiti bamemie bafandise na kiti ya mikuwa me basala ngo esthétique bafandise wana alobi tala na lokolo na Yesu lera fandi amuni acheboye alongoli singa alobi poto wana nde singa longoli wana tala na lokolo ne wana poteza te siko kuna ezalaki na kombo bazali kobenga ye endundo. Alors esaliti esili abandi kolela nayebisaki yo lebi papa bao nyonso na moni na kati awo baza bandoka lebi bandoki mpo na nini moto asimbelaki grand frère malete mwasi na ye bao nyonso ndenge olobi baza kona mwasi na nga asimbeli grand frère malete alobi ndio komona moto ata alobi ke ngai mwasi grand frère alobi okobala kaka ye ayebi deja ke oyo aza mwana mamba. Alors bien aimé ndeko aye kozonga malembe ti na mbetwa d'abord afandaki na salon ti ba 4 heures akena mbeto ayeki mwasi azoloba chéri ata ye pas azalaka chéri ata réponse
chéri atie loboko balongoli loboko tongo etani abengi grand frère ya fandi. Non, d'abord grand frère muto abandi na to petit frère yaka lokolo petit frère lebi nakoya te longole singa na Yohana wa ulebi nini singa singa endundu petit frère wane siko jo yebeda ngwapi papa akumelaka te Zambe na yo alanda bayina yo nalobi Zambe alanda bayini na yo woko bela boyete woko tikala te sanko bota fo bota bango basele okobala te bisoto lobi akobala te akobala woko yoka bien okende liboso telema likolo nefise quelques minutes wana ya bango okobota okusimba bana kola pambula yo yo zaga moto a église fweza na pena bato boy osagani a beton bata pona pasteur amen. Alors, place aux amis, bien aimés dans le Seigneur, aux autres, la prière d'autorité. Baby Sapla ya diable. Baby Sanguya na Satan. Na kombo na Yesu Christ. Na kombo na Yesu plan nyonso ténèbres oyo ezobongisama molili ebebisama au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Na kombo na Yesu nyonso molili ezobongisama au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yahweh Yahweh
Prière telle que nous avons sache bien que nous avons besoin. Amen. Chana mutuna yo nzamba zo bundele yo. Ya yue kusuka wote. Ozo sala prière ndoki. Komanda famille na yo. Na quartier ofandi. Oya zana kombo na yo kufa kaka. Ya yo misale bebe santé za na malamu te. Nyonso bazo réclamer kune suka kana kombo na yo ya bana na yo ozo sala prière zamba confondre ye o nyonso zo kana pona yo ezongele ye moko. Amen. Tozo sambre bisonya Kolo Yesu Kristo na buya kolo
confusion dans un peu, confusion dans un peu, confusion dans un peu, confusion dans la combinaison, bien-aimé, tozali kosambela siko pona tena moto oyo pona ye il faut zoka maladie ya sucre. Amen. Pona ye cancer il faut elanda yo kaka moto oyo pona yo il faut kaka prostate esala yo mikolo ba opere yo nde loko azobundela ngo siko na mulili ebimepa na yo azobunda chaka maladie ya makasi otambulisa te paralysé esala yo mutu azosalaka osuka mabe na probleme ya munene nini atampone bato mibale nini ndako na ye ezeki mwana yeba tute na mutuka nde eloko mutu wana aza na mosika oyo Zambe na yo asauve yo na makambo. Amen. Muto ya ataza ya quartier, ataza ya famille, ataza na kati ya ndako. Mupanga na Zambe landa ye. Tozo sambe na misoni. Sambe na mapanga zokita. Upanga na kolo Yesu, upanga na Zambe, upanga na Yahweh, elande kaka, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, upanga na Zambe, upanga na Zambe, na kombo na Yesu, na kombo na Yahweh,
Fandana se bien aimé. Zamene bisoyo kalusamuna yo. Bazali ko pesa nzela basakoli. To yo kapenza mbasolo banini. Tozo sakola bipai boy na kombo na Yesu. Na moma tozo sambela eloko nini zamba zotalisa ngai nanu. Nazalaki komona bazo memanga na kati ya basimetiere moko ya minene. Eloko nini nazomona na kati na basimetiere oyo nabandaki nanu koya komona nanu bavision moko komplike. Nazomona na kati ya basimetiere mutu nyonso azalaki liboso ya tombo to liboso ya kwa moko. Me bato oyo bazalaki vraiment ata kolokola batu te. Nazomona eloko ebandaki nanu koya kokamwisa ngai. Nazomona bato bazo invoke ata ko bato basi bakufa. Na moma bazo telemisa bato basi bakufa. Nazalaki komona lolenge ya ba esprit te. Me nazomona lolenge ya ba skelete. Ebandaki nanu koya kotelema. Nazomona ba skelete o kosala ta ko marche. Nazomona na kati na babalabala nyonso ya minene. Namoni ba skelete ezomata, ezokita. Natungisa maki mingi atako ne moniseli oyo. Nazotungisa vraiment Nzambe. Pona nini bato ko invoke bato basi bakufa pe bato ko telema. De nazoya komona kaka ndenge ba skelete bandaki nana ko ya ko banda ko sala ba marche oyo. Nazomona bazoya komema ngai ata kone espace moko mezalaki lokola likolo boy. Nazoya komona na kati na espace loboko ebandaki nana koya kobima. Tango nazomona loboko me na kati na loboko nazomona lokola moto kobanda kobima na lolenge nanu ya dragon. Nazobanda nanu koya kotungisa Nzambe. Pourquoi ata ko ba phénomène ya mapeboy. De nazoka Nzamba zo yebisa ngai eza pamba te. Molili esekani ko surprendre libota na Nzambe. Batu basi ba changer lolenge ya kobomela batu. Bazolo bananga keliwe telemi mingi na kati ya bomo ya batu ebele. Bana na Nzambe to bana na Nzambe te. Me loko ezokamwisa ngai bazolo bananga ke bato bazosala makambo. Bazalaki batu kosangana nanu lokola mboka, kosangana nanu lokola ba esprit ya mboka na ba chef coutumier. Bazalaki bato oyo basaliaki pololenge nanu bazoluka ba sacrifice ata kopona mabele to kopona mboka boy. De bazolo balangai ba accident ko salema batu kokufa kaka dans le vide boy. De na moment ozo sambela ata kone reketi ya suka ya kosenga mopanga na Nzambe. Nazomona Nzambe na lola azomemanga bisika wapi loboko etelemaki. Nazomona loboko ezobanda kobimisa moto ndenge bandaki koloba malokola na munoko ya dragon.
e bandaki nana koya ko banda kozikisa ba skelete nyonso nazalaki komona liboso na ngai pe nzambe azoyebisa ngai naloba na église ke losambo nyonso oyo ezosalema na katikati na esika oyo nzambe azotelema mpona kointervenir tokoya kobundela libota na ye nde na moma oyo nzambe azoloba na ngai ke naloba na église ke babima na kati ya momesano babima na kati ya distraction ke mutu nyonso amipesa aluka nzambe mpona libota na ye nde nazomona nzambe azoyebisa ngai atako na poso tozobana nazomona nzambe azopesa ngai moko na directive mais ezalaki mingi basé sur ba responsable to ba chef ya famille lolenge bandaki na koya kolobama nzambe azoyebisa ngai ke molili ese comprendre ke batu babundaka pona mabota to pona famille ezalaka toujours ba responsable nde loko bazana posa ke na ane otozana yango kokufela kaka bana mikete minazomona ba mikolo kokufa nazomona ba cercueil kolanda nde bisika wapi nzamba azoyebisa ngai ke diable aza vraiment na ba risque makasi ya koyebana ko frapper to ko surprendre batu ebele mais mingi na kati ya distraction esengami vraiment que prière oyo esalema ko banda mukolo ata ko ya mardi ndenge ba prière esalemaka mais papa nzamba azoyebisa ngai mutu nyonso ayazali responsable ya famille na ye esengeli atelemisa nzambe na kati ya losambo oyo nde nazoka nzambe na lola akoyebana na koya komimonisa ata kuna sima ya losambo na moma nazosakola kaka pona église nazoka nzambe azomemanga na kati na église ata kuna prière ya tongo ya lelo nazomona bazotia liboso ya mutu nyonso ezalaki lokola mabele namoni bazotia nzete namoni nzete oyo banaki kokola na rapidité makasi namoni nzete ezofongwama mais ezofongwama na lolenge ya makasa nzambe azoyebisa ngai boye ke na tongo ya lelo mutu nyonso anyataki matambe na ye na kati na esika oyo koregrete te kobange te parce que nazomona nzambe na lola atelemisi basini ya bénédiction oyo ezalaki lokola banzete na mabele ya malamu oyo ebandaki kobota bisika wapi nzambe na lola atelemi pe apamboli mutu nyonso oyo apusanaki na tongo ya lelo pe afongoleli ye nzela ya sika pe nazoyoka nzambe azoyebisa ngai ke bitumba nyonso ekotelema liboso na yo kobanga te po nazomona mutu moko atelemi liboso na yo asimbaki mopanga pe nazomona mopanga atomboli yango likolo ezalaki signe ya victoire nzambe azoyebisa ngai ke malgré nyonso ekokomona na misu na yo lokola mulili me loko nga nzambe azotalisa ngai liboso na yo nazomona pole nazomona nzambe atie nzela ya sika bazoloba na ngai ke bitumba ya famille na yo ate etelemi bandoki ata batelemi me nzambe azoloba na ngai katelemi mpona kolongisa yo nzambe azoloba na ngai naloba na mwana moko ya église oyo ke 2019 monda molili balinga te me yo kokota yango pona zomona likambo na réussite e bandaki na koya koloba pe likambo nanu na vie o nzamba bandaki na koya kotalisa na kati na église e bandaki na koya koloba ma pe nzamba zoyebisa ngai tala nazomona na kati ya porte nyonso nazomona bazokotisa ata komoko na ba carton boy nazomona ba carton o bazokomela ngai likolo nango ba banque e bandaki na koya koloba bama zamba zoyebisa ngai ke ba carton yo moni e uti na banki ya mokilo yote me zamba fongoli ba banki ya lola pona kopambola mutu nyonso na misolo pe mutu nyonso abandaki kowelela kosimba carton o pona kozwa misolo na ye zamba zoyebisa ngai ke na tongwa lelo mutu nyonso azalaki na problème ya mbongo abangelo komoko te zamba cheloko na maboko na yo azoloba na ngai ke komona yango pe ko banana mutu ya liboso ko tatola makamu nzamba ko banda kosala na kati ya bomoi ya moko na moko na momana zo sakola a zamba zo pesa ngai ata komoko na prophétie ndeko alati chemise ya jaune deuxième troisième personne ndeko papa wana eloko nini nazomona a zamba zo yebisa ngai kesengeli osambela makasi nazomona tangu papa abandaki na koya kopesa ka exemple ya papa oyo bamemaki na monde ya bandoki nga nazomona phénomène moko bizarre na ngambo na yo nazomona mutu me mutu lokola esprit na yo moko me
esprit oyo bayebaki na côté shango na mutu mais nazomona lolenge moko e accident na moni tango tozo sambela awa esprit ezaki na tendance ya kotelema bisiko zali et en même temps na moni azokende musika na yo nazotungisa nzambe pona nini moni seli ya boy zamba zoyebisa ngai mukolo na jeudi nazomona jeudi na avant midi nazomona yo kosala ata ko bakurso me bakurso ozosala ozosilisa yango te nazomona likambo na accident moko ya makasi ezolobama na ngamba bomoi na yo me tango accident ezosalema zamba zoloba na ngaboye okokufa te nazomona kaka lolenge lilingi oyo banda kotalisama awa nazomona ozozwa problème makasi na niveau ya mutu na yo nazomona même atako likambo na cerveau ezalaki lokola libanda boye me zamba zoyebisa ngaboye ezali kambu moko oyo ezouta mingi na kati ya ndaku ya papa to ya mama na yo bisiko botami nazomona bazotalisa nga matanga moko eleki me nazomona matango eseleki me nazomona na kati ya matanga oyo batu kopesa misolo me misolo batu bapesaki ezalaki nanu misolo ebandaki kopermettre ke bakunda to basala matanga oyo me loko nini nga nazomona zamba zoyebisa ngai ekomaki na tour na yo kopesa mbongo to contribution ya matanga oyo ndenge sengeli me nga zamba zoyebisa ngai ke banda mokolo wana nazomona bakendaki nanu na kozwa moko na mutu oya sakufa batelemisela yo pembeni nazomona likambu ya mutu ya kufa kaka na kati ya nzoto te même na kati ya maboko na yo ke misala nyonso zosala ezala kaka ya kokufa nazomona même na kati ya ndaku likambu nanu na kimia na koloba mate biloko ezalaki ya ndaku na libanda bazota isanga likambu ya batu bazoyaka kozwa yango zamba zoyebisa ngai kesengeli osambela pensa makasi nazomona mbongo oyo pesa na contribution moko mata basalela yango te nazomona monde ténèbre babloka yo neteni wana me loko nini bazoloba sikoyo nazomona basi batelemi kesengeli okufa me bazoloba ke yo kokufa boye te yo sengeli okufa ka malembe nde loko liboso nazomona likambo na accident oyo ezoloba na ngambu na yo zamba zoyebisa ngai ke soki accident oyo erate na ngambu na yo nazomona kaka na kati ya ndaku bisiko zali mutu moko azozo alikama ata ko accident lokola boy ndezamba zoloba ke oza mutu anyongo mingi ya kosambela penza makasi pe nazomona na kati ya vi na yo eloko ni nazomona likambu ya kozonga ebandaki na koya kolobama vi moko ya rekili ya makasi esetalisa makili kolabo moi na yo ndezamba zoloba na ngai ke ndeko papa esengeli pa o négliger ata ko prophétie oza mutu vraiment o telema o lukanzambe likolabo moi na yo nazomona bazotalisa ngai anezo sila nazomona tango batu bazobanda ko calculer babilon par rapport ya le 1er janvier 2018 pe le 1er janvier 2019 et pa ina yo nazomona zéro zamba zoloba na ngai problème oyo zo vivre eza problème na yo te nazomona batu nde basi ba décida likolabo moi na yo ke makambo yo zomona ezali nde batu bazali à la base na yango nazomona même atako likambo na kobungisa nazomona mbongo me nazomona mbongo ezobunga te me mutu abandaki ko récupérer yango azobomba ngo quelque part zamba zoloba na ngai ke loko nyonso ezomona ya normal te na vie na yo eza nzambe te eza nde monde ya molili bisika basi batalaki eloko bamonaki ezalaki vie oyo nzamba sakanaki kotia liboso na yo yango nzamba zoyebisa ngai ke sengeli otelema osambela makasi po ezala lokola lisolo te ke tango likambo ekosalema yo nde mutu okoma ata kobanda kosouffrir na place ya bato po nazomona bato baza batu o wapi bamususu na kati ya mabota na bino bayebi nzamba zomemanga musika me nzamba zoyebisa ngai ke kaka ndenge ozosambela boye nazomona na moma nyonso kobanda kosambela nzamba zozongisa vengeance na ngambu
ngambu ya batu oyo tangu yo kotele moko sambela koma bomba nazomona tangu tozo banda ane ya sika nazomona bozozo matanga me matanga oyo namoni mutu moko azoya azolongola foto na yo namoni bache foto ya mutu moko azalaki mobali nazomona za munene te azape mukete namoni asakoli zambazo yebisa ngai ke mutu oyo tala nazomona na kati ya bilamba na ye azotambola na bankusu zambazo yebisa nga boy ke libota na bino bazo souffrir pona mutu moko oyo eza la base ya malere ya bato ebele zambazo loba na ngai ke na nzela priere oyo kosala mukolo ya lobi kava tokoma jeudi ozoyoka likambu ya kake ezobeta na ngambu ya baini to na ngambu ya libota na yo zambazo loba ke cette fois-ci mutu nyonso akotelema na nzana losambo na yo akoepargne lisusu te nazoka nzambe esengela banda koboma bango metangu bakobanda kokufa kokamwa te kobanda nanu mingi koparticipe ata kona makambo ba contribution oyo te po nzambe azoyebisa ngai eza likambo ya délivrance likolo bomoi na yo na moma nazolongo epai na yo nzambe azomema ngai na kati na eglise nazomona maboko ya mutu nyonso ebandaki kofongwama bato nyonso bazoleka bazalaki kopusana bisika papa azali papa azosimba maboko na bango nazotuna nzambe mpona nini ozopesa biso ata ko message oyo nzambe azoyebisa ngai ke mutu nyonso na ntongo ya lelo amema offrande na ye papa simba ye na mutu te me papa simba maboko parce que nazomona ntango papa azosimba maboko biloko oyo ebandaki nano koya kotalisama namoni papa azozongisa yango na kati ya maboko ya bato mpe mutu nyonso abandaki kozonga